C'est parti pour le débat du jour avec nos invités sur ces plateaux. L'écart d'âge dans un couple pour éviter les divorces, pour éviter les atalaki kuna, azongisaki kuna, amatisaki kuna. C'est avec nos invités. Il y a Chancelvie Tedika. Tedika, madame. Mademoiselle, madame. Mademoiselle. Mademoiselle. Oui, mademoiselle. Ça va? Ça va bien, merci. Timide boya, ça la choix ndenge. En tout cas, côté ya boye te, non, ça la choix. Olingaka kokokala basugar daddy bafutaka bien. Ate wana eza bagenre nanga te en tout cas. Il a raisonné. Eh non, même pas. Également à ses côtés, Priska Divova Semolo, poids lourd. Sewolo. Sewolo. Oui. Poids lourd. Bino nde bato bopona bato. Vraiment. Fo aza nde ta koko. Oyo ozelaka héritage. Te, tozali bien. Bozali bien. C'est quoi, on a écart à combien? Même 17 ans, 20 ans, c'est bon? 17 ans, 17 ans, 17 ans, 20 ans. Et bon, toutefois, ezala tozali kaka bien. Bozali kaka bien. Eh, oloba nanga te Charles Mabengi. Bino bato bokitisa lunette boye. Ota babebe. Oponaka ya lelo lelo. Osozwi? Ah, te nanu te. Non te. Ya yo olinga nini? Te naozwa na ngai. Ya lelo lelo. Ah, wa. Bon, ata ya lelo lelo problème ya te. Hein. Kasi bino olinga no bapeti no baongala nanu. Pas nécessairement. Pas nécessairement. Merci d'être sur ce plateau. Merci beaucoup. Jospin Osonkie. Yo ora yanke. Yo ora yanke nga ayebi yo très bien, nayebi yo pe lelo te, nayeba yo tongo. Nga pe lokola. Eh, bino bato bozala na ba vision fona luka mère moko boye, enda sala ngai. Te, eh te nga mère te. Ba mère ba charge te. Charge eleki kilo. Charge eleki kilo. Kasi ye moto osala te yaya. Obosani genre nde ezalaka. Wana ekoma okende intérêt. Obosani genre nde ezalaka. Biso ta bato ba genre, biso ta bato tolingaka ezala pure, hein? Ezala dans sa pureté, ezala vraiment donc euta na motema, ezala mpona intérêt te, tolanda mpo asalanga te. Mpo Nzambe nde moto asala biso déjà, to ata osalama. Eh, orate te yaya. Zwa je. Te. Wana soki oke kuna osuka na mabe te. Paul Walla, de tous les temps, de tous les jours. Toujours présent, le descendant. Prince Kabeya, c'est la carte. Hein? Azwa. Azwa. Non, c'est Pelissa. Non, le bananga carton, moté soya couleur nini. Misala na Wana charge na ouais. Misala kaka. Hein? Yaya. Écart en combien? Pour ma sauver ça bien. Love qui part. Ouais. Love qui part. Ah bon? Tous aura même moral. Si vous avez plus âgé que moi, c'est pas un problème. Et les canons. Et si ils ont un problème te. Obanga te. Na banga pourquoi bolingo nanga? Nani pa rochila ma peli baya. Et là. On va suivre d'abord les avis des uns et des autres pour que tout continue débat na ba etoza na bango a ora to landa nanu ya ba oyo ba lobela ki libanda bona ye ba nanu choix ya Chancelvie ya Priska ezandeni. Eza na rapport mokie te, bolingo eza eloko ya deux personnes bayokana. Soki bayokani ba se mettre à d'accord entre mobali na mwasi ekipa âge te. Mobali akoza na 60 ans, mwasi akoza na 20 ans ou 30 ans, il suffit kaka nde mwasi andima. Soki mwasi andimi bolingo etambola nango, ezoleka pe na mboka oyo to na monde entier. Preuve ane Regina Daniel. Aza mwana mokie, moto abali aza moto ba 70 ans. Bango wana baboti da deux enfants te. Bazotambusa bolingo na bango kitoko te. Ah, bolingo ezala mpona âge te, parce que bolingo ezalaka sincère bino mibale boyokana. Soki boyokani bo progresser bien. Etalaka âge te, okolinga moto aza plus qu'inférieur, ako peut-être okobela motu, amosu okosimba kisi. Mais soki olingi moto aza supérieur, peut-être ako guider bien pendant un jour ozali nini, okola bien. C'est ça bon. Te bolingo feki pe âge po biso basi tokola noki. Nakopesa âge na ngai, mso na ngi mwana moke, yo kondima nga bongo, mais famille no bako sepela na nga bongo te. Zo comprendre comme un jik, eh, abala ne mama mobimba. Bo un jik wana ebando swanga, mais yo siko zo sepela na nga bongo. Est-ce que bano pekisa bato bafinga nga bongo? Bolingo eza pona biso mibale, mais eza pe pona population. So population bazo sepela na couple wana esala bien. Comme, eh, ye na mobali ne bazala bien, mobali aleki na mokolo esala bien. Inconvénient eza ke mwasi akokoma mokolo noki liboso ya mobali. Mobali sikoyo bano sepa so na mwasi te, mwasi mobali akoma kolinga bana oyo baza na niveau na ye. Sikoyo ozomona te mwasi asali eloko te. Te, bolingo ekipaka nango age te. Mobali azala mokolo ou bien mwasi azala mokolo, soki kaka balingani, bolingo na bango bakokende kaka liboso. Makambo ya o azala mwana moke, o azala mokolo, ekipaka nango te. Ekozala bongo te mpona biso basi. Eloko enenisaka biso liboso eza nde kosopa makila, nde tobotaka kosopa makila ebele na se, yango wana nde tokomaka mikolo ya mibali. Mais soki totali biso mobali alunaka noki te. Mpo na nini? Ye asopaka makila lokola mwasi te. Mwasi ndenge asopaka makila, yango wana omonaka biso basi tonunaka noki. Soki Nzambe alobaki wana mwasi ya vie na nga, ata aleki nga na age, faut nazala na ye. Peut-être ye aza na 70 réussite ya vie, nga naza na 30 ya réussite. Soki tosangisi, tosali 100 réussite ya vie, tosala vie bien te. Aonuna avant comment? So anuni avant to Nzambe alobaki aonuna avant, peut-être ngai okoki onuna avant ke ye. Okonuna kaka sukasuka, efo onuna. Bolingo ekipa age te, boyeba yango lelo. Po so ekipa age, ozwi mwana moke, mwana moke wana aza na 40 ya réussite, yo oza na 40 ya réussite, bosangisi 80, vie eke bien te. Mais ozwi mwa mama mokolo aza na 40 ya réussite, yo 60, bosangisi 100. Soit ye aza na 80, yo 20 ya réussite, bosangisi 100. Mama mokolo wana bosala vie, bobokola bana, oza calme, tellement à l'aise. Nzambe opambola yo mpe, mpo eza 100 ya bolingo. Merci beaucoup de retour sur ce plateau. Je commence avec vous, Papa Paul Nabanda. Non, na yo. Bango nyonso touti kolanda wana ba ba batiki na bango babona mwa polémique. Mais yana mama moko alobi eh ntango bando ofinga ngai, obanda opekisa bato baloba kobala mwasi ya mokolo. Surtout généralement, d'abord, avant de répondre à la question oyo, il faut nani aza mokolo ya moninga? Bon, place wana lokwa na okoya na libulu na yo, mais bolingo eza nga eyekipe te. Donc faut natika kaka, nalingaka mwasi na nga lolenge nalingelaki. Donc ekozala kaka ndenge wana. Soki naomonaka ekitana ke nasali na renouveler yango na ndenge nini, nalukelaki babiloko moko ya bien oyo nga nasepela, oyo miso ekoki libanda te. Donc bolingo mpo na biso, surtout des Congolais, Bakinois, tolinga un peu kokanga, kocoffrer bolingo, or que non, bolingo eza international, faut otikango. Donc love eza na age te. Donc mama wana amoni, faut abandela bien kotala ye boye. Otambola na nzela boye, mwasi non, eloko te. Eza bacorps, eza nzoto yana. Bamasi mosusu ya mibali bakolaka te, babenga basoso ya mboka, etali te. Donc wana ozomona lindefu kutu eza kulu te, mais ya mokolo. Mais le reste ya bacorps lokola babiso boye, donc masa bafufu ya baluba, tozofungwama pa pamba, soso ya nzele. Donc ntango nazwi déjà ka fufu ya mama deux, trois fois, nafungwami libumu mpe evimbi, donc c'est fini, je pars. Donc eza compliqué te. Donc to c'est compliqué te na terrain wana. Bolingo eza bolingo, mama Fifi. Toluka te keno na mpo nalinga mwasi mwana moke te. So nalingi, nalingi mpo nabetela o banda parcours ya vie na ngai, natikala kolinga na se te. Ouais, je te dis, nazalaka escalier mataka, poids lourd te yaya. Mpe ntango otambola, osentir ke ma ça va. Osala bon point mpo linga nini? Vision ezalaki, eloko eza kati na ngai. Olinga nde babi 70, 30, botamboli. Parce que oui, parce que na sens alobi ndenge wana, mwasi akozala peut-être na babénédiction moko boye, parce que maloba Nzambe ezoloba nini? Celui qui trouve une bonne femme a trouvé nini? Bonheur, non? Eh, bonheur evanda epa na bino. Donc bino nde masolo. Mais na ndenge akoloba ke non, mwasi soki atangisi ya makila eto la mama outi olobaki, akonuna te. Lobaki mobali na ye na makoki te. Tant que na na makoki, toujours na obwakelaki toujours. Merci beaucoup, Jospin Osonki. Ozo soutenir avis oyo parce que tala na biso vérité ya miso na oyebi na makambo wana eza te. Moni basi okomoni miss obiki, tala ye yo mpenza miss na ngai ye yo, mais ntango abotika miso mwana moko, siko oyebisanga aye na oda ya monene bongo, siko naki mokolo na ye likolo na ye mako. Mama, omoni bolingo, ntango tolinganaka, tout peut arriver. Okozwa mpe oyo aza mpe jeune, ndongo olobi wana ke non, aza pena boya pena écart pena, ntango mosusu mpe ya ba 4 ans, 5 ans, mais bokomi na kati ya libala boye, ntango mosusu mpe abukani makolo, ntango mosusu mpe ngai nayebi mpe couple moko boye, bato mona baka wana, ntango mosusu mpe bokomi kovieillir, ntango mosusu mpe difficulté ekomi, mpe mosusu ozalaki na fiançaille, vie ezalaki un peu aisé. So babiloko wana tu wana ekomi, ntango mosusu apparence extérieure ekomi un peu kochanger, okoboya ye. Ya biloko mwa- yo oza boye ndeni, mwasi intel aza bien, yo boye olingi ndeni. motu na yo, quel que soit ndenge akomeli, ozalaka na ye. Donc osoutenir mpe kozwa mpe mwasi plus âgé que toi? So ngai sikoyo kotala écart d'âge nde sikoyo nde ngai mpo na ngai nalobaki non, il faut ezala compatible. Compatible, c'est-à-dire? Totombe na bakate lokola ke non, mama moko boye ya 60 ans, jeune moko ya 40 ans, non. Par Ngai nako exemple. soutenir yango te. Ngai personnellement nako soutenir que non, compatibilité ezala. Akozala plus âgé ke nga, mais tozala na couple moko eza compatible. Ntango baomona, bamona non, ça va. Il y a des écarts oyo mpe ezala remarquable te, hein. Les gens ne peuvent pas aussi comprendre que non, soki bino boyisi bango réalité wana te, bakoyeba mpe yango te. Soki eza choix ya motu ke ye mwasi azalaka mokolo, il faut comment éviter ces écarts là remarquables? Bon, nga personnellement nakolinga mpe te komengage na relation moko boye, mwasi emona mpenza ye nde mokolo na nga. Po totombe na bakar. Mote baloba papa benga mama ya bino. Mais soki eza nango ke non, a écart moko to mosusu ya 5 ans par exemple, mpo na nga 5 ans. 5 ans, ça va passer. Mpo na nga eleka nango 5 ans mpena boye mpe eleka nango, mpo soki otambola na nzela mpena boye, première année, maturité. Na pire respect mo boye ya chéri. Mobali sikoyo nde moto akumbela masolo na love, maturité ya na mobali mosu amona moke, mais bongo ekuba ye po ye moto ya maître na kati ya masolo yango. Nzambe asala yango bongo. L'homme est le maître de la femme, ye moto akumbela masolo. Ye kaka Donc non. epa na yo to retenir compatibilité. Po Ça peut eloko être mosusu vice na versa. relation, bana mike bazalaka na badifficulté ebele ya kogérer love, mais mikolo yaya, ata opesi ye 5000, 10 000, hein? Mais bana mike miso ezobetaka pa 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 pa, bilulalula ya mpe telefone etomboki awa. Mais oyo aza deya mature, hein? Ya lokola pasteur oyo na baka eloko moko boye, linga moko soso da bachoc ebele na vie, hein? Mpo koyeba kogérer badifficulté na yo. Oyo asa oyo abandi sika, joueur akoti sika na terrain, ano fier abipale. Yango nde soki bokenda kolinga déjà bamama na bamikolo badésespéré na Mama te, mais oyo kaka no bongo ezovanda, azocomprendre que non te, bavie ya balolenge te, fo navandisa je po déjà âge ya 30 ans, âge ya maturité, âge ya bachoix, âge ya koyeba te te nakozala so na 5 ya te. Nakomi na virage ya oraté déjà. Korater kutu te, mais po kopesa ligne de conduite moko boye te, nga fo nakendela yango boye mpona oluka motu moko ya ofianse nga, motu moko basanga makambo. Soki okokende kaka mpo na kaka te, azala mwana moke, mais bongo mpe te. Donc tu ne soutiens pas bato babaki ke nécessairement il faut ka mobali azala mokolo ya mobali? Non, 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 mwasi akozala mpe mokolo ya tokenda biso kaka. Compatibilité kaka. Compatibilité kaka. Yaya, avec toute cette élégance, bachoix na bino ezalaka kaka mwasi azalaka mwa bebe mo boye ya moke? Bandeko na mokoto bazoboya je wana, tu soutiens également? Bon, je soutiens. Mpo na ngai personnellement, nakolinga te kobala mwasi ya mokolo na ngai. Mais ça Ya dépend, aza no clair. Ça dépend des personnes. Il y a de ces personnes là retrouver nango normal kozala mwasi selon wana eza mabongisaki mabongisi na ye ke yo fo bala mwasi ya mokolo na yo. Mais ngai bana bacritère na ngai, faut que la femme soit moins âgée que moi. Papa, toloba no wana mokosi obangani. Bon, eza kote eloko obanga te, hein. Eza nango eloko obanga te, eza juste façon nango omonela makambo, voilà. Olingi wana obongo te? Ouais. Yo fo mwasi azala leki? Fo mwasi azala leki. Odominer sur ye? Non, même pas. Mais ya baleki mosusu baka leki, mais aza na bongo bien développé, adomina mpe sur mikolo. Voilà, donc c'est pas mpona kodominer, mais ba avis na nga personnellement, vraiment ndenge nalingi, nde nalingaka mwasi azala mwa moke par rapport na ngai. Na okota na badétail ebele ebele te mpo na ngai natuna sikoyo ma corpulence, machin machin par-ci par-là, hein? Corpulence, c'est pas vraiment un problème. Aza ne Corpulence, ka c'est un problème leki. te, aza ne aleki. Ah, po Voilà, ata parce qu'il y a lobi aussi de ces lobi, femmes tout ce qui peut beaucoup bandana arriver. mokie, mais avec la maternité un mosusu moko ebele afongoli nzoto, voilà. Nde babiloko oyo prévenaka déjà, oboyaka ya konunelo na maboko na yo, hein? Bon, konuna aussi, c'est trop dur koloba konuna. Mais moi, concordance wana asepelaka nango ke mwasi mwa concordance ezala entre bino mibale. Pour moi, si oyo aleki oyo na âge, et nous savons comment les femmes grandissent, so ozwi mwana 15 ans lelo ya mwasi na mobali, omona bango boye bazalaka mpenza ndenge moko te. Ndenge moko te, oui. Ya mwasi na ndala makanisi aleki, ata mosusu na corpulence mpe aleki ya mobali. Même âge, ça peut marcher wa âge moko? Même âge, ça peut marcher. Ça peut marcher. Aleki yo na une année wana, yo mpena catégoriquement non? Non, non. Wana mpenza ngai, non. Yo mpena non à haute Nga voix, mpenza hein? non, à haute voix non. Non. Or mwasi aza kobongisa Nzambe, mais mpo na ngai moko mpenza, Aha, non nani. Faut azala moins âgé ke ngai. Vraiment. Chancelvie Tedika. Bacope ezali ya kobukanaka te na cope, bauta obeta lisolo ya Regina Daniel awa. Eza vrai, cope ya kobukanaka te, kotikalaka banono te lokwa mobali. Basi, mibali nde bayelaka biso longola bakokanga bafongola cope 60 40, yo 40, ye 60 déjà, obwakisi yango, awololi yango wana okopa 60 40. Donc ou bien neti boye nakoloba 40, yo 20. Ah, c'est trop. 40 yaya, 40 kaka, yo 20. C'est trop. 20 ans, 20 ans d'écart, c'est trop. Kasi asa tonga vite, yaya, yoke kaka kolia na plateau d'or. Bon, ezalanga mpenza nécessaire te. Ebonga kaka moto atonga déjà nyonso. Eloko ekonta liboso eza fo bolingo ezala nano. Kutana na moto oyo alingi yo, oyo aorespecte yo, et puis oyo boza kose comprendre. Moni, et puis surtout na nyonso wana eza kaka na volonté ya Nzambe. Moni, na bachoix oyo tosala, soki volonté ya Nzambe epermettre ke na bolingo, Nzambe ayaka na ye, mais na choix bolingo ezaka miso ya mutu ye moko, motema ya ye moko. Eyaka bien sûr, kasi yango nde baerreur ebele tocommettre biso bajeune. Tolingi kotia na volonté ya Nzambe mopanzi, or ke na nyonso oyo tosala tant que bachrétien, na nyonso oyo tosala, fona Nzambe azala liboso. Nzambe apambola motu na oyo aza nango. Yo présente ye mobali ya mokolo to ya mwana? Te, ya mokolo makasi te. L'écart, bon, ekoki kobanda ba 5 kita. Kai master, fo tozala bamaster wana, tokola bien te. Naobanga ye, aza mobali na ngai, ahonore ngai te. Naomanke te, moto ahonore ngai mpenza, apesi mbongo na ye, ase sacrifie mpo honore ngai. So na manke, seke na mwasi moko naza na Donc, Charles Chancelvie, mobali fo azalaka mokolo? Obligatoirement azala, azala vraiment mokolo na ngai. Kaka kobanda kaka 5 ans, 5 ans likolo te. 6 kutu, ata 5 na 1 mois oboyi? Te, 5 na 1 te. Naomona bulu na obala grand frère. Okobengi neti yaya. Obengi yaya. En plus makambo mosusu mpe kokozala baréserve. Donc econtribuaka mpe na mwa disharmonie na couple? Econtribuaka mpe. Oui, omoni lokwa yaya, lokwa noko, lokwa papa, balimite ezala. Econtribuaka, mais so toza na bagénération moko, nyonso wana mpe ejoue nango, mpo ere mo mpe aoza mpe papa mpo apesa conseil en tant que mwasi na ye. Donc ajoue barole ya ami, ajoue barole ya ebele. Mais so écart wana eza na niveau wana, en tout cas ezalaki kitoko makasi ke écart eza likolo. Merci beaucoup, Chancel Vitedika. Je salue la présence de Sarah Kapinga. Sarah Kope, yango bien awa yaya, l'écart yango nde eza boye yaya, faut kotala avenir, faut kotala liboso. Mwa cope mo boye ya 40 20. Yo ninga eza ndeni? Bana mibali balobaka wana mare. Wana mare. Wana mare, bazala nde bazala, baoyokanga bayemaka baloba wana mama abino. Eza nde insulte, ezala kofinga, eza kotyola. Te, alaki soki wana mama abino do, aza mokolo na yo, aza no ya ye mokolo na ye, epo aza mpe mokolo na nga. Kanisa neti bapresentaka te, tala mwasi na ngai yo, ezala nde na sens ke mama abino, faut bo respecter. Bon, bolingo eza age te. Ata cope 40 60, ozwango mobali moko ya Bon, ça dépend, hein? Il faut kaka se comprendre. Hein? Oyo Blaise Pascal alobi na l'amour na point d'âge. Donc bolingo eza na âge te, il suffit kaka se comprendre. Alobi A, oyoki A na ye, okomplete B, donc boke bongo, esimba. Donc tu soutiens aussi que mobali mpa koza leki mpa na oyo ozwa ye kaka parce que l'amour eza? Leki mpenza te, mpo nga aza esprit makasi, ngai fo azala mokolo, mais mpona kotela bato nyonso, nayebisi bato ke bolingo. Eza kopa réalité yaya, soki aza moins âgé, ayebi asigne yo nde babanga. Asigne. Basignaka bazali. Bon, ça dépend aussi, ça dépend. Mosusu mpo akolinga na ye, so bolingani na bino, boza kose comprendre na bakisi lisusu. Donc eza mpenza important te, mpo age ekoempêche te bosala bolingo na bino bien. Donc oyo acomprendre oyo, mais âge mpe eza moins important mpona respect. Pie biso na opposition bien, âge nini, nani azala mokolo? Mobali aza beaucoup plus kotala mobali, fo azala mwa mokolo mpona respect, mpo basi mosusu balekaka mungwa, akobango ata mpona respect, oza mobali na ye, oza mpe mokolo. Ata bekaka ba 12 ans, ça passe, 15 ans, 20 ans. Bon, ça dépend, azalaka mokolo, même 12 mois koki. Yaka moko ye moko. Abita 12 mois. Prisca Divova poids lourd. Bino nde baza makambo te. Oh Maria. Hein? Bino nde baza makambo te. Mais tomonaka kaka komona kaka obimisa motu mo bato bakoyeba te wana vert yo obima mobangi yo obima nani. Ya problème te bolingo. Ça ne gêne pas? Hein? Non. Moins âgé que toi, Eleka? Ouais, ça peut passer. Oza gêné te baba wana mais. Non. Il suffit bolingo ezala. So bofandi wana siko baotulu. Naza la même idée que mon cher Jospin, compatibilité. En plus, bino mibale boza sans complexe. Parce que l'âge n'est que n'est qu'un chiffre. Eza nango kaka chiffre. Okoki kozala mokolo, musicien nani ayemba nani, ah, comment il s'appelle encore, Bina Bina Filé. Filé. Mon choix. Okomona licencié aba licencié, bolingo esimba te. Omona mpe mokolo mikolo, bolingo etambola te. Omona mpe ke alingi mwana moko ya mokie, tout comme mwasi alingi mokolo to alingi moins âgé que lui, baotambola bien. Donc bolingo nde eza wana. Et bon, pour moi, âge ou non, il faut ka olinga motu ya mokolo na yo. Biso basi, il faut olinga mokolo na yo, tout comme olinga motu moko moins âgé que yo, ezalaka botambola bien. Ya yo oza deya na masi yaya. Masi ya problème te. Na yo yaya okezwa so mobali mwa nzoto mokie ya mokie. Na meme na oza place lese na- na famille. Ngungi wana ya problème na ngai etali bango na famille. Ya bato ya boye tozanga te. Problème eza te, botonga biso bolingo emata. Eh, yaya oyebi. Au contraire, bolingo bongo etambola bien, etambola bien makasi ke bato baoloba bolingo, fo bato balobela yango na batonga ye te wana bolingo te. Yaya, on est à l'aise comme ça, Bosango bato. sesese boye. Hein? Bosa bobatama. Yaya te, nzoto mikani mwa mokie ozwa na wa. Nazwa mpo ani te. Ah, Donc il mobali. suffit que eh, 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 eh. O bamai nanga nde nalinga yango. Là, vraiment, âge. Non, écart d'âge, il y a Pépé. 20 ans, il y a 40 ans, non. Et le vélo, rien. Rien du tout. Rien du Oh, tout. longola Totambola ngo. ni tala tomema na bolingo moko Memo. boye eza ke bato baoloba yango, ah, yango mwa mwasi oyo vraiment alandaka nini, nalinga nga alinga bongo. Eh, Yesu. Nalinga bongo. Yaya olinga no polémique. Makasi. Batonga na bango. Batonga parce Bafinga que na omoni bango. kotonga eh, yango esalaka moto amata. Bona to ba ba Bolingo emata. benga chérie ya tokende. Oui bébé, viens, on parle. Laisse parler les gens. Eh, Ye fo avanda, ye fo avanda, ye fo avanda awa, ye fo avanda awa. Oui, oui, passe. Eh, Passe. Nzambe. Bango batika kotonga. Charles, Oui, famille na bino nde bapesa yo mobeko oyo to nini koto baopona te yaya. Eza famille. Mema ye kaka boye aza na ye dispo ata moko olobi mais comment tu n'as pas réfléchi ou quoi, tu ne trouves pas qu'elle est plus âgée que toi? Non, ça dépend d'une personne à une autre. Wana yo mpenza olinga na Na, bagangi yo kuta oboya no so bagangela déjà- obongo mbadi yo angani. Bien sûr, famille balobaka na bango oyo biso bana mokolo boye, mais soki deja bino mibale, mpo d'abord avant bokoma na bafamille, bino mibale bokutana nanu, bozwa baterrain d'entente ya bino mibale avant bokoma ntina bafamille. Alors wana deja soki bino ata mwasi ya mokolo, mais soki attente eza nango bien, vous avez une belle harmonie entre vous, ça peut passer. Je veux savoir décision na wana otikala nango ke mwasi fo mobali fo ozalaka plus âgé, eza par rapport ya histoire moko viva ya couple moko boye omona ke te mwasi ya mokolo inconvénient eza boye ou bien nini? Sinon, il n'y a pas d'inconvénient ya mwasi ya mokolo, ah. Nyonso bana bango basi, mwasi mosusu okomona mpe ya mokolo, mais ere otala yo na ye boye, obima mokolo na ye, mais aza mokolo, donc eza nango Ya mpona ezalaka problème te. mpasi mpo bima mokolo ya mwasi eso oza Te leki na ye. baka nyonso ba exception eza na kaka te. Donc ezalaka nango mpe neti bana lelo bakola makasi, bana mibala lelo vraiment omona mwana 18 ans déjà bien barbu, vimba yo mwana bongo. Vraiment. Qu'est-ce qui fait que vous acceptez situation facilement? C'est parce que tant au déjà moi sur CPD na ye au bandit de akopa ngo tango tourne bon on a âge nini pour faire banda no banda wana te bo banda place basukela. Normalement mpe bandaka biloko wana te. Ela. Tokutana na babalabala boye, namoni mpena bebe Eh. motema ebele te ta nabi te, ifo nazala Na concentré na- Eh, eh, obebisa makambo. Bamama na ngai awa, oyebi ke no tout le monde tozonga kaka no faut amour ezala, il faut entente ezala, donc ekokende nango. Donc eleka nango. Eleka nango. Ya ya. Tala bino bo bino ne bozonga bino boyoka bino soni chance na comment chance elle fait aucune soni te. Ye ba copa na ye ba vie ba nini eleka na ya boyango. Et puis, Bino eloko nyonso moko- te, ya boya yango ya kokotisa ye na lo na bino Et puis eloko mona love, bandeko Omeme boye ndeni. tozolandela marte bandeko moko balobi ke non, bolingo ezalaka eloko ya deux personnes, Ya, ezalaka ya olandi? troisième te. Toyoka ono baoloba nini, so obandaki obanda biyokayoka, seke love ekufi. Ya. Tofandisa kaka Tunanga na nini? oyo mitema na biso eza Elle kosekila. n'a pas tort. Basi tozalaka mitema mikuse, yaya, toaka mitema mikuse ya ntongo omemi nga na famille na no. Eh, mosango mokolo boye nde mwasi na yo. Otya makolo epa nanga te. Ntango obetisaka wana epa na ngai wana, respect nanga te. Epuis yo shengo banda okomande ngai na ndeni. Voilà. Oye te, obenga na yo bashe te, yo bolingo na nga, yo mobali yayayaya wana, otyaka lisusu makolo epa nanga te mbala suka. Nalobi nalobi boye, tokabwana na famille, est ce que eza mama? Yaya, l'amour c'est otala mutu moko otiolobela. On défend toujours sa femme, la belle. Mama. Oui, ça, il a raison. Ndeko na nga akokokisa babesoin na nga te. Mama na nga omoni nde na bona alia fufa mama te, ya bafufu oyo nga nakoli nango, so nameka kozonga nakondi. Tunanga pourquoi. Mais je te dis, Bon, mama sala. non non non, nalobi na sens nini? Okomprendre, yoka nanu, yoka. Bavrai fufu eza bafufu basi na biso baolambela biso na nzoto na nango moso nazongi na ndako nakondi wana sikoyo ya litio oyo nde fo toza ye nde fo azala pembeni nanga. Maman mpe là, c'est pas c'est pas Mama Fifi, eza likambo mpe basi basi mpe bakobongisa nzoto na bango. Mwasi mosusu akozala mpe mokolo, mais ayebi kose tenir, ayebi kose soigner, ayebi kose faire belle, okosentir yango te, yaya. Yaya, koencourage te. Babiso bakoma kopesa biso kanda na banzela, sa kubi asakei, mais azominga mizongisa. Mosusu akozala mpe mwana moke, mais ayebi kose faire belle te, maka mokolo mobali. Vraiment. Mama. Eza problème ya compréhension mpe ya maturité. Saka na Chancelvi na décision na ye. Nga batata esimba te. Balo batata te. Bon, batata esimba te, na change nanga nini, nakitiseli yo kasi oyo aza mwa leki pa nao, mais aa na mwa corpulence, so batali no mpe etambola nango, mais yo nde wa mokolo na ye. Te, ngai leki mpe esimba te. D'abord nano mwa liboso naza baleki, okotuna baleki nanga nde na se comporta na bango, soki ntango naye badaki. Bango bakoyebango te, bango bango bakofanda mobali. Ata soki bayebi ata soki bayebi yango, eza choix na yo. Bango bakosala choix te, bango mpe bakofanda na mobali wana te. Ekoma kutu mpa na bango te, mpa na nga moko. Ye moko asila. Te. Te, na bolingo nde afobosana. Opesa nango mobali place na ye, mais ntango nango azalaki aza leki, esimba te. Donc po esimba, nasala irréparable te, nabima femme insoumise te, vomi nazala te na relation wana. Wana love ya te wana. Parce nalingi te koboya caractère na nga te, eza critère na nga te. Toi, tu ne sais pas quel point na choix ya mariage eza bien, faut que remplir même si à 100% te, mais ba critère à terme. Mais là, je un chiffre négociable entre deux personnes. Tu sais qu'aujourd'hui il y a des amoureux babenga à intérêt. Oui. Non, moi, non, tout, non, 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 je ne sais pas citer les noms. Oh, bah, oh, ah, cette belle femme-là, avec ta coco, toi, tu penses que c'est l'amour? Moi, je pense que au début, hein, au début, moi, j'ai dit qu'il faut que ça soit pur. Si c'est pur, que c'est un choix pur qui n'est pas basé sur les intérêts, moi, je pense que ça doit d'être. Si oui, son problème, c'est quoi? Aboyi na ye libaku. Bapriorité wana ekoma. Aboyi na ye amemanga. Libaku ekoya d'une autre manière. Vous ne savez pas imaginer, hein, la maman, hein, bobima sortie entre le fille, hein, nde boya bobino misato, bomema mibali na bino. Oh, concurrence ezala kobata mpe. Sikoyo balinga baoya basi balati polo, mona efe so omonaka na nani oza ya sikoyo, omoni ke ça marche, mais oyo ayo déjà polo yango aleli. Esalaka mwasi mpe fotala ye, c'est pas n'importe qui. Soki mwasi alingi nga, akoyebisanga ke papa na bambongo na yo wana, tika nasombelo boye, tala. Problème eza sikoyo nini? Déjà au moins ba 60 ans na père mosusu oyo azalaki deya bavie mwa bien, taki kolokota peut-être vie na pokwa, aza deya na kolemba na ye ya pia kese banda osala ye. Sikoyo sortie eza ya chaud. Problème eza pe omoni. Esika bayokaka te wana, tolobela te mama, naoboya lobi badivorce, naoboya batonga. Yoka, naoloba, naolobela sortie oyo, naolobela entre le fille ou encore entre les hommes. Ntango moninga sortie ya liboso bazalaki baninga, tosali boye, tu faut pas que cette femme là quelque part. Yoka, nao baninga yaya nabi boye, sortie entre le fille nde baza na bango misato, bamemi bajo na bango oyo jo na ye nde ya lipona na ye kaka mwa ba5 na ye wana, même moral moke moke, bake boye, bakotisa makolo na mai, babina, bazongisa boye, eza bien harmonie. Oza ya nga, naza ya yo. Oyo koto mpe même oyo ya kuna, papa telema, azokoka biso. Il faut compatibilité ezala, compatibilité kasi oza nango yaya, tokende nango. Tu ne trouves pas qu'il faut déjà Aloba te. Motema ya kipaka biloko wana te. Actuellement. Actuellement, babolingo bongo eza mingi, bolingo moko so tolandeli beza na baintérêt, parce que un homme oyo aza trop jeune azolanda mare moko na nsima, soki olandeli heure moko atiaki balar affaire voyageaka ye, et puis homme wana na makopine mopanzi. Wana mpe ensemble wana kutu kota basi aobatela mwa alliance, akoya mpe asinya, amemi koko yango, mais bino bayangi omema te, ocréer mwa likaya bwa pembeni. Intérêt te. Ngai mwana loba nini, ngai je suis toujours sur le point ya compatibilité. Soki ezaka ke non, ça peut aller. Bacouple ebele ngai toyebi, tokoloba awa te, mwasi eza mokolo mobali, mais bavivaka très calmement, bakendaka bien, bango eza plus harmonieux que bacouple eza ke non, mwasi eza mwana moke par rapport à mobali. Evanda mpe. Toboyi na biso te bakara wana te, mais ye azoprévenir, naokotele te, mais nazoexpliquer kaka nini mpona boza bino sofi moko naosoutenir na mpe mwa avis na ye ndambo. Totala nanu, aboyi na ye libaku mpo ta koko wana déjà bongo ekomi siko baninga siko baobina yo siko obina te, ah. Bo bachanson ya loi, ya loi ya franco eza te. Ya boye sosa belika verre moko akei na ye. Akende. Alembi te, makolo te, misu makolo ebuka, bavisa makolo. Osa ya ngai. Écart ezala nango makasi mpe. Makasi te. Bapère mpe balexi. 30 ans, voilà aussi 30 ans, 20 ans, c'est trop. Yo moto okipaka te, yo moto okangama te, yo mayoka pa tala bakunini. Eza question ya kokipe te. Mayoka pa inconvénient yango oyo. Eza question ya kokipe te, mais question eza ya compréhension mpe ya maturité. Tu vois, ntango ya la maturité, okoki kosala n'importe quoi te. Eya na bato mosusu, bana mike basalaka minene koleka mikolo, basala makambo bien avec toute conscience, omoni. Mais eza mpe na bamikolo mosusu, otali, otali, oniongi, oyoki motema pasi, obi oyo mpena mokolo oyo mpena moto age, moto akosala boye, irresponsable tout fait, omoni. Mais tellement yo ozalaki deya na critère ya âge, ozalaki no complexe mpe ya âge, ki ngai nde naa boye, naza otie vie na yo limite, parce que ça c'est limite, olimite ke ngai nde naa boye, faut na il faut nabala kaka, alors que Nzambe bauti oloba ngo awa, Nzambe atiela motu na obala ye yo, mais soit yo mwasi oza mokolo na ye, soit yo mwana oza leki na ye, mais mobali no kobala ye, bokotambola, bokontinue vie mobimba na obunga idée. Rabi, olobi nini? Bayelaka ndundu. Kasi te. Restons dans les réels. Toza na pasteur moko ya ndundu, abala te. Totikala no na réel na mosuni na biso. Bon, tolongoli kasi volonté ya Nzambe, totie volonté na biso. C'est tes yeux, le choix c'est ton cœur, c'est bacritère na yo, c'est oyo olingaka. Ce qui frappe aux yeux, yango nde problème. Tokangi kasi Bible, ce qui frappe aux yeux, yango nde problème. Omoni, so tobandi ovivre ke ye asali boye, ye alingi mobali moko agene, alors ke mobali ana nkufulaki ya nkuba, mpo kaka alakisaka bato ke ye nde eza ana mobali moko agene, mobali moko bogar, apiaki eloko te, alors ke ye nde alukelaka ye. Eh, donc Oyo alati mokolo. voilà, ye nde mwasi alukela ye, donc asalaka effort, donc bato bamonaka bato. Moi, je ne peux pas faire les choses mpo bato bandima to bato bamona nga. Non, nakoki koaccepte ke nde nde eza boye relation na nga, eh, nazovivre, eh, soki bato bamoni nga, bamoni nga na vrai mobali. Bon, nga mpe mobali na nga kitoko, eh. Ela. C'est un beau gars. Ah, mais comment? Donc nakoki kosala pe teke mpo kaka bato nde eza boye, famille na nga soki bamoni, en tout cas bato Wana eza na bakoloba, eh, en tout cas ndenge eza boye, famille na nga, bacamarade na nga, surtout lelo bacamarade, bato baobebisa pina. Eh, kasi Les bacamarade- amis Omoni les basorti amis wana, ndenge olobi ke tobanga bakomi biloko nga kutu daya makambo obima tolati nde yango nalingaka te. Eh, yaya, Bakanga biso complet. Eh, complet nani? Non, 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 ata tokomi esika Tala, moko quand tu dis ekosimba na te. lingo, omoni otolobela mambo ya bacompatibilité, baharmonie awa. Biloko Tango omoni, biloko biloko ekoma te, ya mokili yango lingaka. wana tele lobaki toyokani, me nga nalinga yango te parce que noluka influence nani, no vivre mpo na nani, no vivre mpo na ngai na mobali Yaya, na nga, biso point se bar. eyebana, biso se eyebana. So tomoni mobali mo alati neti muya nde alati elamba, ekoti elamba liso, toyebi ke Complet nango ezali. Non, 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 Oui, wana mpona so koprouve toyebi nani? deja Vraiment, Kapinga bolingo aza tala nango. mama, bolingo ye na kaka Yaya. motema, eza teke Bolingo eza bamona na- libanda. Oui, botala. Hein? Ya kokosa te, bolingo ya na kati ya motema, oui, mais c'est aussi visible, hein? Omoni eya na mutu moko avandaki, alobi na nga couple oyo na couple, so osentir couple bazala na bolingo, so osentir bazala na bolingo te, emonanaka. Emonanaka, mais tala Emonanaka. ndako Na ofandaka, biso toyeba ozalaka esika na couple, etangaka mama te. moko te na biso oyo bakufa, papa na mama, hein. Naloba no tokutana na bango na nzela, nazalaka na camarade na nga, mama tokutani ne kuna, tozonga tokutani na papa koto, tovandi, tobandi oseka, tobi feza baoke esika moko place baokende, mama okota basombeli ya sucré, après papa ye kolanda. Donc baoza même pas, eh, bameme na bolingo ya kotambola nzela moko te. Toboya inconvénient. Kasi mama, mama, toboya inconvénient. Problème eza ke omoni ndenge olobi ke deux personnes so bayokani te, baotambola te te. Dès le départ faut boyokana te. Kasi so boyokani, asikoyo kotala bato poani. Merci beaucoup, Tokomi na suka. On va se retrouver le vendredi prochain pour la conclusion. Toyeba, yeba, mambo ebele, ebele. On a commencé notre débat en retard. Donc, on nos derniers mots parce qu'on va revenir le vendredi pour le dernier mot. Tokangi kaba shoilo sepesi ngaka chance via boy. Ça se vit, hein? Abona ye. Eza mon critère bon négociable, hein. Eh, non négociable, mais ngai eleka. Yo nde eleka te. Mwasi oyo asungi, avandi no batango ya pasi, badifficulté, ata bwana différence oyo ya 5 ans, ata ya soki combien ngo. Ya yo moni. Ti tokoma na niveau wana, depuis nanu nde toloba. Ye aza na ye na kosunga. Kosunga ni problème te, nyonso wana makambo mosusu. Wana bolobani ba age. Te. Kasi yango te, ye ntango odécouvrir, on va Na odécouvrir te, odécouvrir te, fona yeba ngo na ebandeli, fona yeba ngo na ebandeli. Merci beaucoup. Merci, mais il faut loba. Naloba pe vérité Parce ke que Vraiment, ntango oui. découvrir après eza pasi. Eya mpe mensonge. Mibali Relation na ebanda sur le ba mensonge, age. bakosala. Tikanga na makoko na nga. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Débat lelo etikali batie ba point de suspension. Tokosukisa yango vendredi prochain. Toyeba tosuka nango mpalwala, alobi batika ye na makoko na ye. Toyebi te tokopesa rouge pa na ye to tokopesa vert to tokochange ba vie. Pourquoi il faut rester avec une femme ou encore moins âgée ou plus âgée que vous? Pourquoi aussi vice versa chez les femmes, les hommes plus âgés, plus âgés oyo ya ba 60 40, est-ce que c'est important? Tokoconclure nango vendredi prochain. Chers téléspectateurs, c'était avec plaisir que nous vous avions présenté cette émission dès ce vendredi. Le sujet, c'était l'écart d'âge dans le mariage ou encore dans les couples. Combien ça doit exister? Est-ce important? C'était là notre débat du jour. On se retrouve prochainement, mais avant ça, libanga ya suka eratarate wana ya bakangela yango na maboko na kiti mongongo. Enok Mafuka, yebisa mokonzi na omuya esika avandi akanga maboko mpo bato nyonso baza ya kokanga po topesa merci na maître Maluwa Billy Cléophas, l'homme de nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Mukolo Masolo, quand on dit FM Télévision, ça veut dire Maître Maluwa Billy Cléophas. Gelor Moyo Kangaki, c'est la fin de cette émission. On se retrouve prochainement.